Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango. Ekara molai. France.com site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Bonjour euh, Mokili Mobimba, bonjour na Congo France, bonjour euh, na fanatique tout, il n'y a pas tué RFI, les chefs coutumiers. Merci na fidélité au Bozanango à travers euh, notre site euh, Congo France. Vous allez site moko ya kitoko, ils ont parlé sur politique diversement, ils ont parlé sur euh, musical, activité musicale et tout. Ils ont des informations sur ah bêtises à la raté, vérité, il y a des intellectuels dans cette notre site. Alors merci na confiance. Oyo boza kopesa bozopesa journaliste na bino Pacho RFI en direct de Kinshasa. Pe je vous signale que lelo naza na masolo mingi ya kosolola parce que bato batalaka nga na site bayebaka te qui est Pacho RFI, moto ya baconflit, moto ya koloba faut répondre ou bien aza nani. D'abord nga Pacho RFI, d'abord nazali journaliste en formation et en même temps animateur culturel et en même temps je suis l'assistant social à d'une ONG Solidarité chrétienne pour le développement agricole et assistance sociale SDAS. Ezali ONG eza connecté na Union européenne. Nazali quand même peu attaché de presse, chargé de communication aussi à ONG. En même temps nazali conseiller spirituel pe chargé à stratégie aussi à ville province de Kinshasa chez le gouverneur de la ville André Kimbuta oyo batutu bayebi. Pe nazali représentant légal il y a tous les jeunes chômeurs oyo bazangi misala, na défendaka bango na ba émission na nga, bayaka na ba projet na kotaka pa ba autorité po bapesa bango mosala. La deuxième, la troisième des choses, nazali responsable, naza père des enfants, naza moto, naza intelligent, pe naza moto oyo naza na relation ya kitoko awa na Congo pe même na Poto partout bato batalaka nga à travers Congo France. Mais nakoloba mwa mingi te lelo, naye na ko répondre motu te, naye koloba mabe te. Nalingi to me ko évoluer, tokota décembre kala te, tokende na 2017. Il faut quand même tout changer mentalité parce qu'il y a trop des anti-valeurs. Parce que quand moi je parle na na internet, même na télévision, il y a des gens qui réagissent autrement pour dire de n'importe quoi, des bêtises. Nayoki ma rapport ebele, bato poto bobengi ngai ya trop, bosengai na répondre te, mais nakoloba un peu intelligent. Naza kopesa pe merci na ba conseiller na biso batalaka biso, mama na biso Mireille Konde Caviar, mama Cessé en direct de Irlande, King George en direct de Irlande, pe merci à JJ Arnold, Joël Akele na Paris, la dame de dame, la taille qui trouble l'homme à Paris, pe na Nadine Fuji Mutema ya Nono Manuela, 3 fois boss maire de maire na Switzerland, na Mireille Konde Caviar na Irlande, na mama so Jani Mungu mtoto wa mama na furahi sana, première dame oyo aza ko contrôler mokili, oyo aza na bambongo na ye, aza na stabilité, oyo atalaki biso pe azopesa biso ba conseil. Ya liboso nakopesa beaucoup de félicitations na ba musiciens na biso na mosala oyo nga nasalela bango. A commencer par Koffi Olomide na soutenir ya 100%, na lobela orchestre na ye, na contribuer pe na orchestre na ndenge ya stratégie, bomona ba avancement ya mosala ndenge esalama. Même ma pe à son âme Papa Wemba Kunza Bilele na contribuer pe na Viva la Musica na stratégie na makambo ebele, na King Kester Emeneya ya pe à son âme ata kuna pasa azali ayebi ke Pacho RFI a composa pour na ye. Même Alain Mpela, Tchakoulenda Afande, le chef du gouvernement Afande, oyo aza na Paris, ayebi ke Pacho RFI a contribué au sein ya orchestre na ye. Pe na Bourron Mpela, Didier Lacoste Maïfouda, mon ami, mon frère, c'est le Scram plus 10, ndenge aza wana ngai Pacho RFI. Naza moto ya lelo te, naza moto ya kala, naza nka. Naza mela kampe, naza roi. Nasala ba exploit, nasala makambo ya danger. Naza na relation pe fanda ba Jean Dominique Okemba, le conseiller spécial de Sassou ayebi nga très bien. Majo Bak de France ba yebi nga. Rachel Okemba ba yebi. Claudia Sassou Nguesso, notre honorable ayebi. Il y a beaucoup de gens qui suivent, pas toujours fait travail de, à travers internet, même à travers dans le monde. Ba yebi ki wana za intellectuel muto muto zo sala. Bobengi nga bolobi Pacho RFI oza chef coutumier, on soutenait ba musicien, ba Ferre Gola, Jésus de Nuance. Le capitaine qui amène rumba congolaise au Boport. Na soutenir ye parce que Ferre c'est mon frère. Maman Marie Makese oyo aza na France oyo aza encadré bana ayebi Thierry Gola, Orly Gola, bayebi ke Pacho RFI palais. Même mon cousin Héritier Watanabe la pulga moto na tembe boss de boss afula tala te les musiciens ajoutés na faire tout na niveau Afrique sans album mais ba un million plus que moi quelques vies ils ont avancé na BM na orchestre n'a beaucoup de chance. Le 10 novembre nouvel album ezobima retirada, mais na opesa moi beaucoup de chance parce que ngai Pacho RFI na kolinga jamais Héritier Watanabe akoya parce que il faut na tia ya 100% tia poids pour album netekama. Na naloba nao d'abord même la Fally Fally d'abord tozani côté moko tokoli ensemble famille na ye na famille na nga bayebani, nayebi famille na ye très bien, batina Ipupa, bafaustin Ipupa, bayebi Pacho RFI oyo aza koloba. Fally palela bango, oza na sumi, biso oza na Lubuzi, lupango deuxième lupango papa biso eza na Lubuzi, toza famille ta bata quartier, bafaustin babadi bayebi wana kati ya libela. Mais ya bato baye na mosala ya télévision oyo baye na nzala, baye na nzala, baparachitaka, bakomaka ndenge wana koloba n'importe quoi. Soki nalobi barépondre nga Pacho RFI na mandia te, na père des enfants, nga na mwasi nabotia ye bana, naza responsable, nafutaka taxe ya mboka, naza salarié, naza père de jumeaux, mwana nga moko aza na États-Unis, naza motu nasalisa bato ebele, même bajournaliste napesa bango vie, bato baleka na maboko na nga baza na vie. Napesi nao merci na mbala Ramazan aza na Lwanda wana, mokonzi na bango tu ya bajournaliste, ayebi oyo nga nasala mpo na ye. Naza moto ya étoile. Même Ken Piana, so Ken Piana boyoka ye mokili mobimba, Ken Piana azalaki na camarade, akoma ami, akoma famille mpo amonaki le travail bien fait ya nga Ken Piana. Nga Pacho RFI naza na mingi oloba te, nasengi na ye aleka su na site internet asenga pardon. Même Zakari Bababaswe l'honorable oyo azotala nga, azoyoka ngai ndenge Ken alobi babêtise na internet wana, Zakari akosepela te. Nayebi ke Zakari agangelaki, atindaki nga, atindi oloba ngo mpo Zakari ayebi mosala oyo nga nasala mpo na mboka oyo, ayebi bacomposition tocomposa mpo le mola azala limola defe King Kester Emeneya. Toza nga na mema Ken mpe na pa Kester Emeneya kwa mambo oncle na ngai aloba, ayebisa Ken bino bosala mosala to mpo na Zakari bosala trop, mais Ken Piana ango perdre, napesa ye chance asala interview na King Kester. Deuxième des choses, na mema pa Kofi Olomide, nasala interview na Kofi. Kofi nayebi ye de longtemps, famille ezala, ayebi bafamille nanga presque tout, mama Mina Koko Vekam bayebani, baime Vekam bayebani. Na présente Ken Piana abuda, mais nayebi te moposo olingaka nga alinga mpe ye, basala interview, azwa grâce, babwaka ye na 6e chantier. Ngai Pacho RFI nayesa Kofi bwaka ye. Texas Katadi oyo aza na Paris ayebi makambo nazoloba. Texas Katadi ye moto anosala baliste mpe bakombo, ayebi bajournaliste ebele bomonaka wana bagangaka trop, bana niveau ya Pacho RFI te. Ebele bafula bango, batia bango poids, batia bango pong, bapesi bango luyalo ebele. Boyebi ya bajournaliste baperda, omona journaliste akomanaka mwasi, mais ngai naboya, naboya colonisation, nandima sacrifice mpo nazala oyo nazali lelo. Nayoki liboma moko boye alobi na Lwanda, ngai nakendaki na Héritier na ye na Lwanda, malgré Héritier Watanabe le boss de boss alojaki biso na Atlantico, alojaki biso na hôtel ya propre, tobeta Atlantico plein. Liboma moko ya journaliste nayebi ete elongi mabe lokola mbika, aza trop salité, aloba ngaki ngai Pacho RFI naza salité. Nga mpe na bomoni nga bana poto botala nga vrai, bozwa nga mpena bien, nakozala salité, nga nakozala makwanza pene nde naza boye. Nga Pacho RFI tozwa nga mpena bien, nakozala pene na problème ya sali ya soin. Nga na patron nga mutu oyo lelo na voyage na baavion présidentiel, na voyage na première dame de la République, fait des missions, nazwa combien? Ye so bozwi akufi na ye, jamais tokoloba mabe ya mowei, mais ngai nayaki kaka na émission mpo na éclaircir. Les bienfaits, les bienfaits ya Koffi Olomide na oyo asalaki mpo na Zobozi. Yo journaliste, osalaka émission na Zobozi. Otiki osala bato mosusu te. Oyebana te. Olobaka ngai nakotaki na ngai nakotaki tiel epai ya moto mwasi oyo bazwaka 5 dollars wa liboma wa liboma mutunu eza malamu te. Ngai Pacho Refini, naza na Kisasa, ngai nde naza boye na Bogar boye, na mwana tie bana ba États-Unis bameti, naza na bandako ya kitoko, naza palais ya kitoko, na kara danger, naza na relation ya danger, nazwaka salaire ya 7 millions par mois, 7 millions de francs eza valeur ya 8000 $ par mois. Okende osakana na nga, okende olobake ngai naza na nzala. Yo wa liboma na moto osali émission ya liboma na Luanda. D'abord nakomi na Luanda. Luanda baza problème ya difficulté ya mbongo, dollar ezomona te, baza na nini na kwanza. Nakoma na Luanda, namona condition de vivre ya nyangala kata wana. Afana liboso full pembeni, afana na palanka na mboka na palanka kuna liboso na ndako batole. Nayebi kutu ye te. Naye kote kuna, bato bayesanga na bima 21, nakofanda, nakozala kuna te mpo bakosalanga fo. Yo koloba na internet buzoba. Moi je nga na nga napesi ka compte rendu nde namonaki santé ya Zobozi et pe tout Zobozi. Yo na babika bo abotana BBC, abotana mama wiva sonene ye mo mutu moko azoba makambo 10 fois, 5 fois aye na poma tete, akufi na ye mpe ya sonam akei na ye, bafere se vide déjà. Yo nosala cassette mpo oyo nodénigre moto oyo apesa bato ebele vi. Ngai hr ya oni, nakotisa bato kuna. Pacho, napesa bato vinga, nabimisa bato na bopito, nga na présenta bato ebele, même gouverneur de la ville, même mama Olive Lembe Kabila, première dame na biso. Nasenga mpe baaide, asalisa bato à travers baémission na nga. Bato baza bandako. Ndeko nani, ndeko nani oyembela mama Olive nzembo oyo aza na nini na site mama Olive atongi? Ndeko abandundu nani? Shiko, Shiko Mbuta azwa ndako à travers émission na nga. Ndeko moko abetaka, abetaka, agangaganga papa mba, azwa so ndako kuna na komi na nga. Bamosusu bazwa ba 30 000 $, ba 50 000 $, ba 100 000 $ mpo na émission na ngai. Yoko nosala émission oyo nakodénigre ngai, ngai nazaka responsable ya yo. Keba, napesi yo chance te mpo na besoin kopesa yo chance te. Ngai naza grand prêtre, ngai naluka vie na nga. Papa na nga te, mama na nga te apesanga vie. Ngai naluka vie na ndenge na nga, ndenge natelemi, naza mobimba ya kosakana te. Donc naza nka, naza nka ya kosakana te parce que naza trop chargé na makambo ya dialogue. Mais nayoki bato babengi nga tellement trop, répondre te, kopesa gaz ndenge opesa ngo, opesa kelika tende. Nga nabi te, napemi, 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 nabi rien. Nga naza melaka mpe fo naloba. Soko répondre na 12, na 12 5, fo na répondre mpo nga nabangaka motu te. Nakoka na mandia te. Nga natikala kozala mario te na Ngola. Naya kuna, tuna bato to bayebisa yo, tuna, tuna Nono Kanika, oyebisa yo, Mumbulu akoyebisa yo. Nga natikala kokota wenze ya nini te. Moto akota wenze ya Gabana basele nde akendaki na wenze ya Luanda. Ngai Pacho Efi nakota wenze te. Tuna Xavier Lopez, tuna Gilles Makaya, Serge Tata Kibokolo, tuna Jean René Ikondo, tuna Junior Automatique. Nga Pacho Refi, Pacho Refi, moto alolendo boye, moto afier boye, nano okota wenze mpona osenga combien? Nga naya kuna na mboka wana, nasomba biloko na Mutamba na ville, nasomba 3 TV ya plasme, lavage à sec, cuisinier, congélateur. Nafuta fret ya 1500 $ oyo ya héritier bakiselanga 1000 $, lokola 2500 $ ya fret mpo na ndenge na biloko ezali ebele kote na agence. Yo kende oloba mpo na sentiment, oza libumu matama, moto aza motu lokola moto aza na mangole. Okende osaka na ngai, yo ngai aza moninga na yo, nayebi yo. Sentiment soki ya koloba, soki osani Koffi Olomide, d'abord oza moninga na yo te. Koffi Olomide, Koffi c'est un patron. Nazaki zengi mosusu namonaki alobi wana Koffi Olomide ndenge aza wana, ana problème ya parfait. Yo, yo, yo na parfait, yo wana parfait, oza forme lokola mongolo, lokola kizengi, otambolaka libumu, otambolaka moto ozonga nsima lokola moto abimi na kitisela. Olosaka na nga, olosaka na Koffi. Koffi amasana bakofi, bawera, bajibe, babonga. Wera mwana otanga na États-Unis, pembeni na mwana nga na Atlanta, pembeni a voisin ya Janet Jackson, côté Apocalypse Bela azalaka le millionnaire. Bongo yo mwana oke États-Unis mokolo na Ngola, na mboka mpasi ya nzala wana mpe na Ngola. Yo olomaki koli ville na Luanda, koli oyo ya ville na mama Monique na Luanda, kizengi na bakokanga ye te parce que motu na Ngola so ofingi motu, baka porte plainte. Oza na voiture moko otambola lokola Vespa, otambola moto, otambola lokola moto batindika kar oyo lokompare na motu oyo aza résident, futaka taxe na mboka. Oyo nosalela émission na Luanda, libumu forme eyebani te, démarche lokola moto ozobina kitisela. Osakala nga yo. Ta elongi mabe, ta matama mabe noka mongol. Okosaka na nga? Na ngai na ngai na répondre te mais namoni na tali cassette yango bi namoni komo déconner. Ngai obenga mwana, eh, ngai na mwana, ngai na responsable dit monsieur. Moi j'ai des enfants en Europe. Nafutaka taxe. Naza na compte bancaire. Mes enfants baza na compte bancaire. Yo. Na mboka oza kuna, na Luanda kuna. Pe tofanda ofanda na palanka. Tol, fulu, libumu. Ozo respirer, ozo respirer solo ya fulu lokola paka juma otambola moto wami na kitisela osaka na nga tala elongi mabe nyama tala libumu yo olofinga kofi kofi ya masala kofi c'était eh, décennie afrique nga mona koti sila koti ba kofi na bangaki makasi napesaki beaucoup de respect oyo losaka na kofi kokata jouer wera kota banga kofi wera wera asala album nasala orchestre na ye wenge maison mère moto asoutenir kofi okani abwaka ye te na nzembo mama chantal même jb JB Mpiana souverain premier moto asomba palais na Mont-Fleury po Koffi mutu abanda kosomba ndako na Mont-Fleury moto ya liboso olobaka ngai Patsho RFI yo Patsho RFI Roger Ngandu aleki yo Roger Ngandu yo oza nani Roger Ngandu eleki Roger Ngandu yo Roger Ngandu d'abord so Roger Ngandu otindaki na Roger Ngandu Roger yo Roger Ngandu Roger Ngandu akoti Wenge BCBG ya JB moto aya na ye na depot ya masanga mama na biso na banda moto akotisela banda moto ya liboso mpe ya sonam tati solo eleke ale mpela nde akotisa Roger Ngandu na bandal aye représenter nga Roger Ngandu aye na ketch ya monene na body na pantalon ya jean ya simili wana swagi te mais simili aya wana na présenter ah Roger Ngandu ah peut-être pas la jibe ah c'est bon nga tuni oyo sani ote na toye po mukulu azowuta zenith abimisa bato na mokili fo soutien nga nabimisa mbongo nga pacho refi na base kamina boyebi nabimisa mbongo po akei wenge bcbg na loi 4 bis mpo nazalaki fanatique ya jb na loi babis bokende ba betise aleki nga stabilité stabilité nini nga pacho refi nga azalaka mario te nga yo journaliste wana oza mario nga aza mario te nga nalalaka mpasi ma mwasi te ngai naluka mwasi alalaka chel ya 5 dollar yo ya liboma oza na banere libumu loka moto abi na kitisela yo osaka na nga di osaka na nga nga naza patron naza vital camere azobima premier ministre ya mikolo ayebi nga pacho refi bien tobandani pa musée musée laurent désiré kabila azali charge stratégie nga nka yo na kino na adresse ni nga na adresse ke na sedami ekota mimosa etage ya monene lupango na nga yaka na sola na lupango na nga nasomba na 40 000 dollars nga pale na nga ya mimosa na koteka 1 million ka ndenge eza wana na deux niveaux eza eza na garage na piscine bongo yo na loi na kuna nakota fulu libumu na desoro otambola moto na kitisela yo oyo ngai naza mongala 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 wapi yo oleki bokechi na bokechi premier na beauté yo natuno yo yo mongala yo yo mongala wapi yo oleki bokechi premier na kitoko yo yo tala elongi mabe libumu lokola moto abi na kitisela soko miki to niema yo mbesili moko boye kizengi libumu lokola moto abi na kitisela oyo osaka na kofi kofi amasa na yo yo kofi ayebi yo meme wera meme ferre meme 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 fali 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 akoswala yo fali fali akoswala yo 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 mijournaliste fali akoswala yo oza nani imbécile moko boye kizengi moko boye libumu mabe tozongi lisusu ngai nazali catholique caligan d'abord soki osimbi biloko ya bacatholique moto azwaka réaction mbala moko te ça veut dire oza moto ya mabe moto aza na inspiration ya nzambe ere yo otumbi bible oyo sango abenir yango moto akipe kano eza nzambe okozwa chasseresse okozwa makambo ebele ebele ça n'a rien à voir avec nga nga atake chrétien nayaki na émission na livre batumbi yango ah, mpo nasala plaisir na ndako bato basali wana yo oyebi combien bato bazangi bénédiction na minute oyo ocomprendre te kozwa su 500 franc te na poche te ocomprendre te kozwa su bakabelako su te mpo osalaka mabe tala émission nga nasali yango ezali émission moko boye naye kaka rapidement mpo na kozongisa bato yo tobeta masolo ya wera yoyebi wera yo yo olia na wera bafungoli be pale koti de la forêt aza wana yebi ere na ngai nayaka pa de la forêt so na ye nakoti na pale nakota ntina na kati ya pale na salon tofandi tozo développe ere amoni nga rrr ouais tout la masse nga bi rrr force arika moma rrr aya yebi systématique wana code systématique moto bayebi eh, pacho panda ayebi l'honorable ayebi systématique rrr nakoti na palais todéveloppe todame tobaye na compose naye na pacifique million mpe tolie yo olfa na côté moko boye olobaka oh, roger nga naleki pacho refi na stabilité ah en force nga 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 kozwa mwana mosala roger nga jb mpia na souverain premier ayebi valeur na nga alobaka pacho refi petit ya palais mama lusambo Mama Lusambo na mama na biso baza ba parenté. Naza na beaucoup de respect na JB. JB c'est mon frère. Nayebi famille naye presque tout. Yo okende oloba biloko moko ya bêtise. Est-ce nga na mandia nga? Nga azala mandia te. Nga la na mbongo. Bana poto baza wana mosusu abwaka bango fele. Nasenga bango laka te. Soki olingi otiki na mbongo otindi, soki olingi totindi te. Mais je vis bien. Nazwaka salaire. Eh, nazwaka salaire na kin nga. Nazwaka salaire. Nga nazwaka salaire. Oyo ezali première partie. Nakotikela bino temps te. Soki o répondre na répondre yo. Pe na lo fumer pa na bino. Ozo comprendre ça veut dire basala bango partout. Oyo comparer na ngai Patsho Rfi, yo mutu moko boye non nayebi te soki owutaki wapi. Olingi napesa succès, napesa buzz. Kelly Kretene esi na enterraki déjà. Si te kufa asila yo mpe nazo enterrer yo. Namoni o perdre. Lokola o perdre faut na enterrer yo. Tu seras enterré toi monsieur. Il faut exécuter, quand le général il vient, il faut exécuter, d'accord? C'est l'ordre du général qui parle. Vous êtes un sergent, quand le général qui arrive, il faut exécuter. Parce que moi je suis général. Bonjour. Merci. Ouais, merci beaucoup, merci. Émission bena sali na kanda te, mais nasali ya pona zongisa bato po po to ninga ningani makasi. Merci na Didi Kipuma Congo France. Masolo dialogue esili. Ba corps ba signé. Tozozela sikoyo gouvernement bima. Grand prêtre de Ligo Nzinga ya Chen Tshisekedi wa Mulumba le bese kande mokonga nzoko. Aza kokutana na bataka rassemblement ba développer pour kimia tolingi kimia na Kisasa. Je suis Kinois, j'aime la paix. Ah, maman na biso, maman pasteur, si régime mpata, maman patelos. Euh, beto na beto donc ngrr. Napesi ya nanga motemo na Godard, motemo na Godard mbote. Pesi ya nanga André Kimbuta au sommet le beau gars de tous les gouverneurs, de Chai Mokili. Maman Yvette Kimbuta. Euh, tout la masse rrr. Pacho Panda yo yebi. Rodi Kantouf le 10 novembre oyo. Le 10 au novembre Héritier Watanabe la pulga moto na tembe azobimisa biso no azobimisa no album Retirada David Moso lala pongi Sénégal bazozela Héritier Dakar bazozela Héritier Mozambique bazozela Kenya bazozela parce que monaki def defa o jeune jeune ba Richard Kunku ba Clara de Bruxelles ba bipacho na Kenya awa Héritier scandale BM dégâts ngala esi bozala calme ba Pacho Refi oleki bango tout mais oui ngala leki bango nga na pouvoir na na luya na zema euh Apocalypse Bella le millionnaire moi Mirajabu yo yebi bofana na Apocalypse bo développer ya basola par rapport à par rapport na ndenge par rapport par Xavier Lopez yo yebi Kolivi na Luanda Mireille Konde Caviar mama CC yo yebi Lolotte Molisho yo yebi Hervé Mwanzaga Solelix Hervé Mwanzaga Solelix Joe Modango Kika Spey yo yebi Kika Spey contrôle bango bongo contrôle ko na pemaki be na moni moto anga loba il faut sikoyo na mondo loba oza première partie na olakisa bino moko moko mpe ba balalaka il y a des journalistes omonaka azwi caméra akomi na internet akomi loba n'importe quoi faut que notala place afandaka afandaka bafandaka ba bikok ba mario balalaka te musu solo ndako solo même azwi kama azala mwa caméra bapesi na soi-disant producteur aleki na internet amoki kofinga Pacho Refi nga Pacho Refi naza nka eh ngai Pacho Refi naza nka na na parcours efanda yongo yo ozofinga nga oza na parcours yo ozomata avion présidentiel yo ozo mpe fait d'émission yo oza na libumu ndoka moto abina kitisela yo ta forme mabe njama Christian Roy Christian Malaika na Calgary mbota tro Gianni Mungu mtoto wa mama na Calgary Meme Sifa en direct de Canada na ah, yo yebi na Montréal Rrr. Yo yebi tout la massa Kole Sionga Uli Sionga nakobosana te mais Héritier Watanabe la pulga ndeko na nga lala pongi nga Pacho RFI naza nzambe mpe aza na biso album ne kobeta mpo oza mwana nzambe même Fally mpo pa dicap la meva ayokaka nzembo na yo BM même même Ferre Gola Jésus de nuance le capitaine qui amène rumba congolaise au Beauport ayokaka nzembo na yo tala Dominique Bilonda Mami Kalonda na Paris wana Joël Akele. Nicolas Tionga, Sia Molex, Sia Molex, Aigle Noir, Dom na Lille, Motema Mamagi, Yannick Stopira, hein, le chef ya temple. Hein? Napesi mbote na Nadine Betuma, vrai chérie na Switzerland, mère Liliane Vava Kita Kitalatala ya bien, mère Lydia original na Switzerland mbote na yo, Sylvie euh, Sylvie euh, Courcel na Sylvie Courcel la camerounaise mbote na yo euh, mbote ya trop Nadine Ifoji motema nono Manuela euh, trois fois boss en direct de Switzerland mama bonheur na kata le 40 euh, mbote na chez l'essentiel apesi ye mbote mbote na bana poto boza ebele papi hein, motu na ngai napesi ye mingi mbote papi sumbu à Paris mais comment na Luanda wana papi sumbu faut expliquer bango Jean René azoloba te automatique junior bozoloba rien bobiki wa RFI combattant Serge Tata Kibokolo boyebi RFI combattant ça fait le pèse bolobaka ma Monique na bolobaka nga pacho RFI na Luanda kota wenze nga ah muta fier ingila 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 yo yebi RFI muta fier kota wenze nga ah yo o perde akuna kina kota wenze te o boss te millionnaire millionnaire blague te eh, na millionnaire blague te ah, na des fois te Bill Clinton Spalman Kitosh lola na lola Peggy Kiwa Maroc yo yebi contrôler planète na ndenge ade na ndenge 12 32 euh, Willy Otoka yo yebi Willy Otoka merci beaucoup na Francis Libaya Charlie Rubenga Sylvain BH grand pote Joka Kabengele yo yebi eh, ve Joka tokende na Luanda charisme ba champagne ba fani ba tomela champagne tomela whisky RFA kota zando moto afie eh, jif jif akota zandu te eh, jif aa moto ya lolendo francis mola francis mola smoke na london charlotte pigeon christian jl muna kipelanga bango tu muna petit na nga muna eh, ya éclairé na pesa 1000 dollars nga ref na lobi yango na pia 1000 dollars na nga mpe na mepaki andeki mbuta bay nake palais.